Bonjour la famille, bonjour. Elambeli ya bana poto. Bo s'abonner, bo s'abonner na page na biso, pardon na YouTube na biso Marie Grace Taylor TV. Donc eh, mpona kolanda biso na video oyo tokotisa yango semaine oyo bosabone na Marie Grace Taylor. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Marie Grace Taylor. Tolakisa kuna show moko ebandi ya sika bandi ya sika nga na mwana na nga naolakisi ndenge nini naolamba papa na biso bapapa na biso balamba ye donc ye mpe fo ye baolamba donc bosabone bolanda ye kuna bisous bye. Bonjour, bonjour la famille, bonsoir et dépendre na air bolanda nga shalom. On est la sœur Marie-Grâce. Euh, toza na émission na biso elambela bana poto mais avant tokota na émission na biso elambela bana poto euh, na ngai na présente bino marque ya bilamba na biso marque ya bilamba na biso mwana mboka asaleli biso donc euh, faut tosunganaka marque ya bilamba na biso eza mg star boutique bomoni toza na bajogging oyo onga mona alati toza nango na rouge toza nango na noir pour le moment yango oyo omoni mg star boutique na nsima na biso eza boye na nsima eza boye eza boye donc ete mpe hiver mpe ezali koya hiver ezoya vraiment na biso bino bamama bakenda misala bapapa eza mélange eza basi mibali unisex nde tolobaka na anglais unisex basi mibali donc okozwa yango problème eza te soki olingi ozwa yango contacte biso na 0 bato mpona libanda plus 44 bon otie 07 40 pardon 07 9 54 54 080 355 numero na biso eza wana bobenga biso bao balandaka mpe Bellevue TV na Bellevue TV bomona pembeni wana batiaka logo oyo bomona mpenza signe oyo ezalaka na Bellevue TV e na se eh, e na se batiaka omona batiaka numero bokozwa mpe numero wana bobenga biso support ya black business tose soutenir tosunganaka eh, balobi ke bacongolais banoir basunganaka te donc eh, tosala mwa différent bobenga biso toza wana mpona bino toservi bino topostaka vraiment partout partout ozali na amérique o wapi oza topostaka merci na bana france nazali na france 2 semaines passées napesaki bango en tout cas bayambaki nga bien basombaki mpe nozonga lisusu france faye tozokende suisse hollande mais tokangi yango tostope mwa tonini bavoyage wana parce que soki ozongi okoti 2 semaines mpenza ya confinement esala bien te ndeti naza bona oti obimaka ya lobi lundi donc yango torete no ba bavoyage tonile bavoyage mais tozoposte partout totoposte bana suisse totokoposte toposte bana france na lille christelle mandembo ozwa yo kala te merci nzambe apambola bino bozanga te kobenga biso bozanga te mg star boutique oyo eza rouge noir ezali merci wana tomonani mbala nsima bisou ciao.